Mukrista pesaga bandoki bakoko kayete. Mukrista pesaga amataka tous les jours. Mukrista pesaga bana neva kokufa lobola te. Lobana za millionnaire. Pour voir plus de vidéos chrétiennes en exclusivité, tapez www.kazarema.fr. Amen. Tu piges bon à Yesu makofi masu. Tombe la colo Yesu maboko makasi maboko ya bien. Tombe la loboko loba naza millionnaire. Naza millionnaire. Ngana kati ya famille. Ngana kati ya famille. Na kosunga bango. Nakosunga bango. Nakotongela bango. Nakotongela bango. Ngande na kozala numero 1 na famille. Ngande na kozala numero 1 na famille. Beta maboko, tombola maboko, beta yango. Amen. Oya vandi pembe na yo, amono yo mutu pambate. Yes. Soki Nzamba fongoli yo miso ala kisa yo ndenge ngana mona kayo na miso ya Nzamba mutakoki jamais kosakana na yote. Amen. Namona bino na kati mokomi maliri nazo obligé na bimatali banda okama na kati balile leke makasi libanda pesa nga meni ya molaiko leka wana. Chaque bubola Ezo longwa lelo. Amen. Mwana nzambe okobana kolata biloko ya grief. Oyebi batu nyoso bakoki kolata maputa mais ezana maputa moko ya grief. Eza bongote. Ezana maputa oyo ya grief. Ah ok. Maputa wana ozolata ezangi grief. Nzambe azolongola yango. Okolata liputa ya nini? Nana lingili sakoli wana. Zamba pambola. Yo mama okosimba saki ya grief. Okolata sapato ya. Okovanda na ndako ya. Grief. Oyebeza na mandako musu tovanda ka ezana grief te. Otu na mutu adresse nino. Kimbuta koto nana ti adresse te. Tala nata yo moko. Quartier zangi grief ndako ezangi. No ezana manda ko ezana grief te ato tuni adresse numero nini? Ah kotoyo. Numero nini kotoyo? Ah koto kimbuta nana komite. Me ba yebise bise ba chinois ba ko ba tonga nde ba ko banda ko pesa bise ma grief. Ato vanda gana ndako ezana grief te. Nzamba kolokota yokuna. Avant de sonner la classe, il y a Boba Lata qui a bilo qu'à grief. Ozoli a bilo que zangi grief. Oui, bilo que zangi grief. Otuni musuninin, ma panzi, mi panzi. Mi panzi. Ezaga misunianin, ezana grief te. Yoka, nanzungu na yuna bengane ma panzi wana. Nanzungu na yona tie nyama ya ngombe. Nyama ya ngulu. Nyama ya ntaba. Misuni nyose zangi grief. Yes. Oli angote. Amen. Yes. Papa, bilo keza na grief teza ya yuti. Eh. Loba a a. A a. Siko tombola loboko loba na za milione. Oyebike nzamba yibisinga vato kota 2015 bana ya parlement celeste bakozana ma mituka bakobanda kolata bien. Yoka mokolo tondima Yesu. Yesu alimbisi biso masumu. Alimbisi biso masumu. Masumu. Mesiko religieuse oyebisa biso ke Yesu alimbisa ka masumu asuki kawana.
Non, mon évangile est belé bataille. Tika masumo, tika masumo. Lendi, tika masumo, tika masumo. Vendredi, tika masumo, tika masumo. Mais nan nan nan, salaga masumo li susute. Na kindumba na tika na masanga na melaga li susute. Mais basuka na kana masumo. Mais faut pas y baquer. Yesu pe alongolaga malade. Asuka ka wanate. Yesu pe alongolaka. Alongolaka bobola. Batu, balongwana. Vie au yezangi griffe. Bakota na vie au yezana. Ya griffe. Oui, wana ya solo. Chaque mot sakoli azana message na ye. Yes. Ngana tindamik na pese o griffe na vie. Griffe. Linjaka. Webi mutsoko komi na griffe na vie. Hein? Eh. Hein? Webi griffe na vie. Ah. Soki ka olati sapato olekika na TV mutinyo salobi sapato wana ateze ya mweshe e fona luka yango alata ki yango wana ndevi ya grief yoka nzamba matisafina yo amen mutinyo salinga kotambola nengo tambola alinga kolata nengo lata alinga koloba nengo lobaka apesa yo vi ya grief mutinyo salinga kozala lokola amen. Amen. Talata yo moko. Yo zo mona kofi. Kofi soka lati veste ya blé. Kishinya sanyo. Kisha sanyo so balati. Kisha sanyo so blé. Veste ya? Blé. Aliaka. Akota ka toilet. Akota ka pe toilet. Aliaka fufu lokola yo. Aliaka pe fufu. Aleki yo ni? Elo kote. Voya munene? Oh. Aleki yo na mbulai? Na kamwe. Soka leki yo na pembe yo leki yo na? Na mwindo. Ah. Miracle man. Yem sa voisin voisin. Voisin. Soko le kinga na munene. Soko le kinga munene. Ngana le kio na muke. Ngana le kio na muke. Siko biso nyoso tu special. Special. Oyebi. Ngana le ki docteur na munene ye pa le kinga na muke. Siko ere moko na lobaka to changer au moins. Ponga na le mbili boom. Comme même. Il pas le papa tena sala le boom. Lokola yo ata 6 mois. Oh. Lobi ma kilo oyo kokokate. Kokokate. Ngana leki na munene ye pa leki ngana moke tokokani rien mutu na mutaza special special meta maboko makasi na milolo wapa de maseles na lingo fongola lola avana sakola fongola kle na biso ya lola lokola ba parlement celeste ye biango amen soko simbi kle wanate miracle zalagati pe atana sambe linzambe nanga ko simba yote oyoki maloba wana kle na biso ya lole za la gadim atokoti awoza na dimte simbe loko moko na maboko e pana yo oyeko ki kozala ya valeur e represente ya va valeur oyeza na se ya kwanga ko pesa te amen oyeza na se ya valeur ya kwanga wana Ezaya yo. Kopesa kanzambe eloko ezana valeur te. Kopesa kanzambe te eloko ezana valeur. Yo pe eloko koko somba kwango lio tondi yango ndo pesa nzambe. Loba makasi par la foi. How are you going to buy a car? Ndenge ne kosoma motuka. Loba makasi ndenge ne kosoma motuka. Okosoma motuka ndenge nini? Okotonga ndaku ndenge nini? Tokotonga ministere ndenge nini? Biso toza batu ya komona te totambola gana nzela ya kotsala nini kondema atozomona ayeloko te yes me ozolo bayango lokoleza elokoleza le obiki nanu te me ozolo bana biki amen ozana mbongo te me ozolo bana za na mbongo do you understand est-ce que yoki makamana zolo ba eloke le ki foi puissance ezate ezate yoka na koloba boy ezala ta mutu a pesa me azana kondima te kupesa wana ekobotate. Ukomprena roko na solo. Soko yena eglise osali semence, mais osali yango parfois te. Ukobukate. E fo nyoso tozo sala eza parfois. Foi. Poto mona ngo te tondima kango. Nde Yesu abimili abemili nani nani. Thomas alobi bapambola mi ba o bakondima atana no bamonite me bandimi. Bapambola mi ata ba moni Yesu te me bandimie. Amen. Ozana lipamboli kole. Amen. Pesa ngameni ya bien. Amen.
Soko lingo pika efomo na lobiko na yo ava eya. Amen. Bamona kango ava e sala nini? Eya. Eya. Ozala lokola mwana mwasi azana zembi. Azomona mbebe atakuta monye na miso me azana kondima ke akosima na maboko. Ah, nana monye tembe. Okosima bongo na nosimbate. Amen. Na loboko simba bongo na nosimbate. Amen. Giving is faith. Ko pesa za kondima. Every farmer El fermier nyonso. When he goes to farm, soki akena ferme, he does it by faith. Asala kango na kondima. He throws his seeds. Azali ko seme semence na ye. He's doing it by faith. Azali ko tia yango na kondima. He doesn't know when the rain will come. Ayebite mukolonini mbule kobeta. He's doing it by faith. Azosala mona kondima. And when he does it, tango asali yango, he sits back and waits for the harvest. Avandi azozela siko mbule beta. For the harvest. Bona récolte. He does it by faith. So anything you do outside of faith is a sin. Never give when you don't believe. When you do that, you have sinned. Even when you pray, when you don't believe, it's a sin. In a Christian walk, na vie ya chrétien, anything you do out of faith is a sin that is unforgivable. Why do you waste time? Pourquoi? Why do you waste time? You must believe that today ete lelo is my day. Eza mokolo nangai. Soko zobi manandako. Amen. Olamuki na tongo beti fire trois fois. Yes. Olobi nenge na zobi maboyi na kokota na victoire. Amen. Bamususu wako luka. Bakozwa te mengana kozwa. Ngana kozwa. Obandiko mero bila dejo za nandako. Nandako. Mesoko bimi nandako ke ina vile ozana kondimate osali masumu. Kokamwa. Otambli june mo bimbo zondimate ozo tambla na sea masumu. Na sea masumu. Ozo tambla na sea nini? Na sea masumu. Oyoki papa, papa era bandaka kokota awa zaki na lisumu ya nini? Kozanga kondima. Azolo ba bato ba kweyaka ba pesa ka bambombongo longwa kunangana na kweya ndenge nini? Tala ndenge na za. Me ye pa zaki na problem. Yes. Problem na ye zaki sex faiblesse. Faiblesse sexuelle. Me nyose zo sale manakati eglise azolo ba wana bazoyoka. Ela telemi na lobi ki fire azaki kuna na sima tala mbinga mubali kao. Ayeko na mukaboy azali boso atuni pasta ngana kwe na tuno kweyaki apotra zongi se na kweyaki atuni bavazi na kweyaki nas malobi wi utinas alobi bandi ngeni na hivi ngape na yebite siko na tuni olingi nene alobi na lingi na koma normal batteries wa moto eba na kotambola malali boso nzaba kwe isi epo asala ni nandima ezala bikolo ko msuza bako sala na vina yo po famina yo basala nini bandima. Oh, betana no mulolo na maboko bien. Yes. Atele maboy. Azongi danda ku batterie o ezala kite moto ezali ni. Zombi. Yoka soki nzamba zongi sa batterie o batterie sila moto. Eh. Ah, tika nzamba zongi sa batterie ya mbongo. Ah oui. Woo. Na lobi nzamba zongi sa batterie ya mbongo na poche na yo. Amen. God is going to empower you. Zambe akotia yo. He's going to make you financial powerful. Ako komisa mutu moko financiere ma ozana nguya. When God has made you a financial force. Wanatangu zambe ako komisa yo in a force financiere. He's going to turn your situation around. Azo change situation na yo. In your family, na famille na yo, they will be afraid of you. Akobana kobanga yo. Oh. He's going to make a financial force. On voit une puissance financière. Because the Deuteronomy says, you shall remember the Lord your God. But Deuteronomy lo biboye, bino boko kanisa Yahweh nzambe na bino. For it is he who gives you power. But yende apesa ka bino nguya. To make money. Receive that power tonight. Receive that power tonight. Receive that power tonight. Receive that power tonight. If we are going to take over, if we must take over, we must take over. We must have finances. If we must survive in kitchen.
Kinshasa. Kinshasa. We must have finances. There is nothing we can do. Even if you have the anointing, even if you pray too much, but if you don't have money, you will be limited. That's why the word says, you shall remember. You shall remember the Lord your God. For it is He who gives you muscle. Muscle. Power to make wealth, to make wealth. The children of God, God is going to bless you financially. He will heal your sickness. He will not stop there. He will forgive your sin. Akosuka ka wanate. Akopesa yo mbongo. Akopesa zumbo. Yaye kozala makisite. Ah. Eko ute pa yankolo. Yankolo. Pesa nga meni amula ikolo ka. Oui, Nayebi. Ezana batu basoma mituka. Basoma mituka. Me yaye ko ute pa yankolo. Yaye ko ute pa nzambe. Ezana batu bazoma ndako. Bazoma ndako. Me yaye ko uta nankolo. Yaye pa nzambe. Ezana batu mususu bakotonga. Batonga. Po baye kotikela yo. Bakotikela. Soko ndimili sakoloyo. Ndimi yango. Pesa nga meni ya bien. Nalo bia mbe. Yoka. Eza très dangereux. Sema. Kotambola na seya mokili. Na seya mokili. Me oza tambola na seya fuate. Na seya kondimake. Tous les jours soko zoya. Mikolonyo. Tambola na seya kondimake. Tambola na seya kondimake. Atambonga eza na pochite. Eza te. Ozo milobla na za millionaire. Na za millionaire. Na za mobola te. Na za mobola te. Na longola kombo nanga. Na longola kombo nanga. Na lisi ya mabola. Lisa mabola. Na tiyako na lisi ya barishi. Tiyako na lisi ya barishi. Richesse nanga. Richesse nanga. Ezo uta na deze monte. Ezo uta likolo. Ezo uta likolo. Zambe ya Ibrahim. Obengi Ibrahim, opambola ye, opese mangombe, opese mataba, opese mabele, opese nyoso, akufa na maladi misata, maladi aliboso, ezala kimbonge bele, maladi ya bibale, ezala kivoyenge bene, maladi ya misatu, ezala kiashu molai, napendi maladi wana, eya mbanga, ela tanga, ela tabana nanga, ela tajenerasyon nanga. Ti troisième génération. Bozu. Oye katanagate. Ela nda vinanga. Ndenge nini. Parfois. Naloba naloba te. Nasakole nasakola te. Mwana ya nzambe. Musakoli nyoso. Azalaka na message. Oyo nzamba tena mutema na ye. Nzamba lobela kanga. Apotre Mugisha. Kenda na Kinshasa. Tana nga ya ngoyo. Na lingina zwa bozui. Ona tena mabele ya Kongo. Na tiango na maboko. Ya bana nanga. Kendo sakola. Kole mbagate. Yebisa bango. Bazaba millionaire. Yebisa bango. Bazaba millionaire. Pa oyo. Pa kondima yo. Fina bango. Eko panda ko change. Malembe. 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 Yebisa bango. Pa kolongo la kabangote. Pa komatsande bango. Tana yo ya komata. Yangoyo. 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 Musala na yo. Emata. Yo lingi vina yemata. Simba ofrande. Waka na kitunga. Loba vinanga. Emata. Nenga mosakule. Azolo ba dimashalilo. Na simba mongo. Oyo nanu na simba te. Na simba mongo. Oyo nanu na simba te. Musala. Palongo la yote. Meba komatsa yo. Na yoko sakola. Maloba kontre. Banguna na yo. Kontre. Fina yo. Kontre. Realite oyo zomo na fina yo. Zamba pambola de gozo bako fran. Zamba pambola. Ok, varese na upe so 3 varese. Na sirisi na sakoli. Amen. Na sakola na sakola ten. Sakola. Proverbs chapter 11 verse 24. Proverbes chapitre 11 verset 44. Proverbs chapter 11. Chapitre 11, Proverbe 11 verse 24.
Verset 24. Mm-hmm. In English, there is one who scatters. Nakati na anglais balobi zero. Chapitre 11, verset 24, lobi boye. There is one who scatters. Tel qui donne libéralement. Yet increases more. Devient de plus riche. There is one who scatters. Et tel qui épargne à l'excès. And yet increases more. Tel qui donne libéralement devient plus riche. Tout le banglais. Tout le banglais. Loba. There is one who scatters. There is one who scatters. Yet. Yet. Increase more. Increase more. Ok. Tout le bas français. Na français aboye. Tel qui donne libéralement. Ok. Tel qui donne libéralement. Matalisu. Tel qui donne libéralement. Yoka na comprendre le lingue. Devient plus riche. Yoka na comprendre le lingue anglais que le cas français. Pour comme en français le bien ah kuna na golobate. Mais tout le bas cas tout le bas est prophétique hein. Tel qui donne libéralement. Tel qui donne libéralement devient plus riche. De près fur. Alors bien de près devient. De vient. Devient. Ah. Ok. Nga na opesi anglais. On met tout pas millionnaire. Amen. Yo pesinga français. Français. Ah, de devient. To bandela score. Et l'opinion en français. De tel, bandela. Tel qui donne libéralement devient plus riche. Devient plus riche. More rich. Yo soloba. Pone mukisha. Pone ni erinyo solobe na kama kambo ambongo. Longola varsoy. Longola ngo. Longola ngo na Bible soko lingi ngo. Loba naza millionnaire. Naza millionnaire. There is one who scatters. Tel qui donne libéralement. So the secret of being rich. Secret ya koza la riche. Is scattering. Et aller ko pesa libéralement. If you cannot scatter. So ki ozo pesa libéralement te. You cannot be rich. Oko koza la mojute. Amen za moke ponane. If you cannot invest, so ki ozo ko invest convertir te, you cannot be rich. Moye pe ko ma rich bezate. There are two types of investment. Ezana two type da investissement. There are people who invest in business. Ezana ba tumoso ba zo ko investir kati na ba fair. When you invest in business, so ki investir na ba fair, you work. Ozo sala. When you finish investing in your business, so ki osilisi ko investir na mosala na yo, you take your tithe. Ozo dimi na yo. You take your offering. Ozo offrande na yo. You come also to invest in the kingdom. Oyeli susu ko investir na kati na royaume. Amen ezali. Because you realize. Pote ozali ko realize. Wewe hauna nguvu. Ozana makasi te. Ya kutafuta pesa. Ya koluka mbongo. Me mtu ambao anakupatia nguvu ya kutafuta pesa. Moto ya pesa hiyo makasi ya kupesa ya kuzwa mbongo ni Mwenyezi Mungu. Nde Nzambe. Una investiri mu kazi yako. O investiri mu masala na moyo. You scatter. Ozali ko ko you scatter. Liberalement. You scatter. Liberalement. You scatter. Liberalement. Tell your neighbor scatter. Yebisa vazana lo ba pesa liberalement. When you see a man or a woman soko moni mobali to mwasi withholding azoko gabate la kaka, you know he's a poor man yebaite wana za mabola ata utonga manda kumeopesa gate suka bana na bakukufa babola ponyoso yozo sala na kati ya msala oyo uzo sala pona yo mokote me pona bana oba ko yasima na yo amen yo paso mona bana na yo bakotika na kumona sakola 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 miracle bendetela na yesu baba kwa makasi. Listen, Yoka. Some people say, I will begin to give when I have. So it doesn't work like that. In fact, a poor man is a man who should give so that God can remove poverty. Amen, Ezali. Many years. Ebele na biso mwanamke alikuja kwangu. And depuis des années mwana mwasi mboka yake pana ngai. Akaniambia potre mugisha. Aibi singa potre mugisha. Mimi nasikia natafuta kujeua. Na yokete na lingina mikufa. Nikamuuliza mama, mbona uko mwekunda? Na tuni mama, mbona ni ulingo kumiboma? Na uko mzuri. Yoza kitoko boy. Kwa nini unataka kujeua? Pourquoi ulingo miboma? Akasema pastor,
Alors, pasteur. Si qu'on a une vie claire. Nous avons une vie malamoute. Alors, on a toka Rwanda. Azou ta Rwanda. Anasema gisi niko naongea na wewe. Alobi lolenga nazo solola na yawa. Nikimaliza niko naenda kufa. Soke na silisi na keko midie mpaka na kufi. Nikamwambia hautakufa. Na tunia kukufa te. Utaishi. E uko vivre. Na utakuwa na pesa mingi maisha. Kwa na mbongo ebele na vina yo. Yohana maloba musakoli. Lobana na mene ya bien. Mungu akaniambia nimwambie. Nzambe ayebisi nga siko na yebisa ye. Atoe sadaka yake. Apesa ofrande na ye. Kamwambia mwanamke. Ndaibise mwana mwasi. Leta sadaka. Pesa ofrande. Akaniambia pastor. Alibi pastor. Nimebakia na dola 10. Na tikalika na 10 dola. Nikule. Soki na le. Njo ya mwisho. Nde ya suka. Sijue ingine itatoka wapi. Na yebite mososo eko uta wapi. Alikuwa na bebe. Azaki na bebe. Nikamwambia. Na tunie. Wewe unaona umefika mwisho. Na yebise okomi na yo mwene lokolo komi na suka. Mimi nataka kukuambia. Mimi nalinga yebise boye. Umesimama mbele yangu. Otele mimi bosona ngai. Niko na active. Ngana zo kuactive. Vina yo. Vina yo. Amen za mokelo ba meri ya bien. Oyebeza na batu bazo tambula na sea mokili me vina bangweza activate. Ya solo. Metika dimashi alelo vina yeza la nini. Active. Active. Okokiko za loza na telefoni ya kitoko. Ya solo. Osoma yango $1,000. Yes. Eza ya shell. Mesoke za activate. Telefoni wane kosunga yote. Eko sunga fe. Efo telefoni wana ba active yango. Active. Rezo ekota esunga yo. Amen. Yoka ato somba telefoni ya 1,200. Meza activate. Hey. Mususa somba. Telefoni ya ba chinois ya $5 ya désactivé aleki na va aleki kwa hiyo zosa la masalate na lobi mama na zo activé yo ka minuto amen na lobi pesa $10 wana mena mutema na zo yo ka pasi mama oyo esoki ya pesi $10 oyo ya alpha na omega bumutu akozo wapi miliki ya pepe oyo ya shumi na maboko ndenge nini ere poko na linga kida boy nzamba lobi ke soki o boy ozoka nga mama wana misala nae Lobi mama zwa didola na depose angwana. Azu yangwa depose. Na lobi kenda. Vina yo e active. Kaminito yo. Na active vina yo. Amen. Na sali nini? Na active. Amen. Na active manda kuna vina yo. Amen. Na active mapango na vina yo. Amen. Yo kangai, mwana nzambi. Sakola. Soki na tei masumu, batu wako tubel. Eh. Soki na tei gerizo, batu wako bika. Soki na tei buzwi, batu wako zwa buzwi. Amen. Yes. Nzamba zela gamusakoli alobela batu na ye po azala sima ya maloba wana po apambola batu amen siko yokanga bie na boy vi ya pasi wane zana vina yes boya ya kotoma na lobi na voi bi pasi wana osakola zana semene zoya o vivre vi mususu sema na na lobi ameni ya bie yoka mama bi makaka na birona nga akiti azokenda autambola makolo Hey. Azo mituna agozonga ndenge nini bisika uta. Ai. Ayoki pas. Mama lobike era zo kita zo kenda. Alobi antuka profete o yazamu profete ya mawate. Bololo na mawate. Na yebisa kie ke $10. Nde alfa na omega. Hey. Me a insista zo yangu. Ajupe. Tiko azo tambula zo muna mayele na yesali nini. Esuki. Mwana na nzambi. Wanande semasi. Wanande semasi nzamba lingaka. Ah. Nazo ibisa. Eya mtu moka ko pesa $1,000, mezana ebele. Au benga ta mtu asungia atinde ataka $100. Mezana mtu penza pesio ye $10 a pesi ye mobima. Ya solo. A pesi vina ye mobima. Pona $10 wana kalkili ya semene za laki kana $10 wana. Mesiko yo ye pisa sala ni a pesa. Abimi auti mushika ayebite ningi ningi nini ya kokoma bisika uti azana mwana na mabo. Era kitabo ya zolela. Azolo bana keye pa profete asiri sa pasi. Meninga na zomona ezelo kola la abakisi pasi msusu. Oh. Akoma na prince pa jeep moko. Ezaki jeep presidentiel. Rrrr etelemi. Amona boy ki bakitisi. Vitre. Vitre. Mama moko. Solo ya mongo. Abeng mama. Ata la boy, atuni o azo benga nga na jipu ya kitoko boy ya ba presidence aza nani. Akomiko bank. Po ayibi ma jipu wane za normalte. Makotoka. Mekala, abandaki ko sala msala ya ba bizu. Manini? Bizu ya basi. Atambula gama biro, azo teka. Yes. Mogolomoka kota biro ya batu, baboto la biloko nyosu. Msala na ye wane kufa.
Mais ce que tu as bisou, maman, wana kala a bossan. Ce que tu as dit, prince, dans un miracle, maman Telemi. Elle a Telemi. Elle a dit, maman, tu as yo, tu as oh, abandiko la lobi mama tikangai ninge na zaboy na la passe na zo tambola nimbongo ya kolia ya kolesa mwana ezate atunye musala wano banaki kosala pona nino sala ngoku lisusute alobi na kotaka biro moko boye ba botola biloko na nga nyoso bandoki na za zero mama lobi oh sorry kota na jeep to solola ba koti jeep bu climatiseur okay ah loba tikotak. Tikotak. Est-ce que zana mutandi magatiko takao? Amen. Oyebike soko ndi magatiko takate semeno tuzo bana goyate. Mena na lobinga na goya. Waneza ya tikotak. Nalingi bato bazondi matiko tak. Yo soko zondi matiko tako zo bibisa ne kondi mana biso. Soko zondi mate. Uu bakei bazo solo la tala ndengeza boyere. Mama yoki mama. Tala. Akoti na sak. Alobizwa carte nanga. Au téléphone nanga où il y a directement au loba na secrétaire nanga qui est to sola ki boy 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 na so sele na bureau a côté na sac a bibisi $1,000 eh alobi miliki ya mwana que ne wona na mwana mbela na no miliki bete la yes aboko makasi tiko take bandi hey yeah $1,000 miliki ya cash na sengi nzambe ya mugisha ayarabo akuta nisa yo semeno yo biloko ya bo bori mara miracle yukanga me kuna na biro era zokita atiki vina ye mobimba he scattered apesi nyoso he scattered apesi liberalema and he remained zero pe atika le pamba and he thought siwa kanisa ki he's done asuki yoka na vi soko sali nanu semansite oyo kokikoloba na suki nanu sali semansite ya solo oyibike eza mukolo na kabala na kaba mutu kananga ya liboso na santi na vina nga na sali nini na suki nga moko diabla ya bisika omonde ko pesi mutu ka suki eh poko zo mbongo ya kosomba mususu what abaniko detail oyibike ma demarche nyoso sala pozo na kavoitire oyo siko outi ko seme yango osuki mina kati na bandiko milobela na sukite oyo na zui ele ki voiture amen atezo mona na miso te yes mina sukite na sukite nandi miloba ya nzambe na boyiko ndi mama loba ya diable ya diable na zui loba ya nzambe na kangi yango na mutema nandi miyango yes nandi miyango amen nandi miyango amen mwana nzambe na beti 3 mwana zokota taxi eh diable azolo bosuki osuki melela yalo aya koloba isusu lela ya sala nini aloba isusu obike zana batu moko bazota la vina bisho bakadisi toza batu pamba eh. Toza batu pamba te toza na bisika to uti toza na matemoniage yes. To bandaki an zero to muni za menenga zo pambo la biso azoma chisabiso malembe malembe si bisika to komi to lingi to yebisa banguna ke banguna. Toko suka boite toko suka boite na lobi to yebisa banguna toko suka boite toko suka boite po bisika to uti sapela soki diabla yebaki hey. Alinga ka boma biso kuna me soki abomi biso kuna to kukufa boite na lobi to kukufa boite na lobi ko kufa bongo te arate yo lobi lela ko soyote arate yo e mwa pase ako kuka ni siku yote beta maboko na milolo ya mama satanwana the woman scattered mwaseyo apesi liberalement she thought she was going to end akanisa ki akomi na suka let me tell you tika na ibisa yo you people who are even around me bino batu remember we bo zanjinga zinga na ngai if you don't give soko pesa kate you only expect to receive from me. O dale ko respecte ka ozo epa na ngai. You are going to die poor. O ko kufa pobre. When I was with my spiritual father. Tango na zakina papa na père spirituel na ngai. He had more money than me. Azaki na mbongo le ka ngai. But whenever he would preach a message. Me na na te message. When he would preach a message stand here. A te a message spirituel. The first thing and locally boso, I would take my seat. Na zozwa semance na ngai. Kneel before him. Na yena fuka mili boso. As I told him. Tango na zako ebsa. Every time I would tell him. Tango nyoso na zebsa. Speak a word. Loba liloba. Over my life. Ikolo na ngai. I speak a word. Pena lobi liloba. Over your life. Ikolo na bomo na yo. That you will not die. Yepo ukufate.
All your enemies that are seeking your life, they will die before you. All their plans, if I be a prophet, they will come to nothing. But as for you, a new level is coming. In Jesus' name. Amen. Amen. Yes. Listen to me. Listen. Yoka. When visitors would come to visit the church, tango ba visiteur bazoya pona ba visiter église. You know what I would do? Boyebine na zakosala. I would take them in my house. Nazo zwa bango na bemba ngona nda kona ngai. Na sala nda kuna prepare pe chambre na lobby o ya bapaya. Amen. Soki mupaya za munene na banaki kotika chambre na nga, balala na mbetu na nga. Yes. Ere bazolongwa ngana zokota mbetu wana. Ah. Onkso nyo seza likolo ya mutoyo. Gapé ezala likolo. Amen. Oh, dete la Yesu maboko makasi. Oza stratégie ya toma. Yoka. Bayena ndaku na lambeli bango, bameli, balie ere balingi ba bimandaku na luki envelope. Na lobi mutu na Nzambe, na fuka maliboso na yo. Ngapé na lingina sale na Nzambe mikoleko ya. Lokola yo. Amen. Lobali loba moko. Amen. Na koko tanga te ba pasteur combien na yamba. Amen. O balala na mbetu na. Yes. Milelo na zoti ya bango na fleuve du Congo. Soki ba yeba visiter na te bango wapi? Na fleuve du Congo. Po ba baleka mingi. You scatter. Tell your neighbor scatter. Pesa libéralement. Yesa ba deni scatter. Loba na anglais. Loba na anglais scatter. Scatter. Loba na yoka yo scatter. Scatter. Loba na maka scatter. Scatter. The secret is scatter. Secret is aliko pesa liberalement. Scatter. Ko pesa. And have faith. Pesa na kodima. That after you have scattered, tango zo pesa, a miracle is waiting for you. Miracle zo zela yo. Oh, yo kame na bango. Amen za moke. Now listen to this verse. Ko yoka verse oyo. The word has said, there is one who scatters, yet increases more. I prophesy, the more you scatter, the more you shall increase. I said, the more you shall increase. Now, this is an example. Come. Yaka. This man scatters every day. Every day. Tiba tuwa yuko atake, yuyo zumila kisaka neglize, yeah. Meba yeba kateke aluka gande uweza likolo papa ya likolo na ye. Ah. Siko bando kiba yebiteke muto ya zana kati ya liansi ya Nzambe ya Mugisha. Amen. Baye kwa atake. Batake. Measala ganini? Apesaka. Mokolo msusu ayalo mi papa liste bimite. Nilo yuko mwana kwa msala, siko wana kwa nabesa ni neglize, nalobi uwe Nzambe asala kere. Ayibike yuza patene, oui. Nakati ya msala na ye. Oui. Mwema lungula yo. Exacte. Nazo sakola, pe nazo seka. Hey. Pona yebi soki eneme atake, ayeko kitisa yote. Ah. Ayende komatisa nivona ye. Amen. Oh, veta maboko ya bia. Natalia na mbiso na lobi biso ba lungula ka biso te. Oui. Biso ba matisa kande biso. Siko bango soki ba fandi ba yoka ni pe ba lungula yo. Bakoko kwa yote. Bangonde ba kolongwa, yo komata. Yoka lika mona sala kipona ya Nzambe nanga sala kipona ye papa ebe yo omoni ozo comprendre te de liste bimi kombo na ezate ai ebime pa ministre ekoti me kombo na yo ezate oyo omoni musakoli osimi simas ezaka $100 50 alobi papa loba loba papa balingi balongola nga musala lobi bakolongola yote. Ndingo sali bongo kana ni kabilo kwa bongo bakulongola yote biso ma miracle na biso sali maganda nzela semas bakulongola yo te aseme batwana baye bakite deja uti ko loka bango uti ko sani ko loka bango papa wana nemi sali la semas bon po akanga munoko libela ah semas asali akanga munoko libela ezana mutazolo bas ministere na yo musala na yekufa sali la semas akanga munoko libela. Sali semence. Naebi se yo kaka telema. Nzambe nanga deja ke iko sola na ministre. Amen. E salemi, e salemite. E salemi. Ok, nana zo, ata baba, periode ya ko matisa na fonksyon, eza periode oyote. Na matisa fonksyon na ye. Matisa. Na matisa ka minote. Eza na monoko na yon. Par fwa. Par la fwa. Na moni bino moza na kondima. Tena bimili ban. Ya.
Er nazo sidi sanaye. Yo papa nyosoza awa simba ofran ya komata. Soko zala musalate simba ofran ya kuzwa musala. Er nazo sidi sanaye. Yes. Nazo sakola pona yo. Oye za sezo ya komata shabatute. Mais pekoza ponza bala kiseo ki azanzambe ya miracle. Na kat ya sezo oba matisaka batute. Balo ngula mutu moko yozwa. Oui. Yo mata. Est-ce qu'on dit mia? Nana zo c'est la témoignage. Iso yeyo. Tombola maboko. O yeza akomatisa yo. Yakomatisa yo. Uri ababa. Ibere makaya bata kayara. Rekata baba. Azui. That's a spirit of poverty. Spirit of poverty. Spirit of poverty. Spirit of poverty. That's a spirit of poverty that was attacking this gentleman. Come with him here. It is gone. It is gone. The spirit of poverty. You must die tonight. By the power of the anointing. Raise him again. Whatever they have sent to create poverty, I command it. Esprit de pauvreté is gone. Esprit de pauvreté c'est que déjà. Come on, say spirit of poverty. Le bab esprit molimo ya bobola. Die. Le bab molimo ya bobola. Kufa. Molimo ya bobola. Kufa. Yes, better life my boy. You know? Oye bi. One of the things that the witches attack is your finances. That's the first thing. Once they weaken you financially, now they send sickness. They send every kind of sickness. Amen. Amen. Now read that and see. Look at this principle. That is one who scatters, yet increases more. And there is one who withholds. More than is right, but it leads to poverty. Tel qui donne libéralement devient plus riche, et tel qui épargne à l'excès ne fait que s'appauvrir. The generous soul will be made rich. Moto oyo azali ko semé ya ko koma riche. Tanga ona français. L'âme bienfaisante sera rassasiée. The generous soul will be made rich. L'âme bienfaisante sera rassasiée. And he who waters, et celui qui arrose, will also be watered himself. Sera lui-même arrosé. He who waters, celui qui arrose, will also be watered himself. Sera lui-même arrosé. Ask your neighbor, do you water? Tuna voisin ayo, est-ce que yo o arrosaka? A generous soul, moto oyo azali ko kolona, will be made rich. Ya ko koma riche. So who told you that when you give, you become poor? Siko nana yebi soke soke pesi o koma mubola. Ngana yebisaka bino ke mokolo yo na eglise oyo koyoka basengi semaste yebake miracle pesa nini ekaten zamba yebisaka bana Israel lobike na likola bitumbelo nini mangombe bamba nyama ezanga te ezanga kate. Amen. Chaque jour bazo ya bazo tia nzamba zo lembo frande te butu moy butu moy butu moy bazo ya bazo tia bazo nzamba zo lemba te pona nini vie eza ko pesa pekozo. Amen. Ce qu'on a déclaré semaine au toujours ban. Amen. Eza semaine ya kozo. Amen. Amen. Yes. Jesus say, yes, alors, it is more blessed to give. Et il y a plus de bénédictions dans les donner than to receive. Que de recevoir. What is happening today to the church? Nenezala makana église. The church is afraid. Église est comme si kobanga. To tell their members to give. Kobanga kobiyebisa ba voisins nani ba membre église pote ba pesaka. And they have tied the members in poverty. Sipo bako yebisa bango bazo komisa bango na pauvreté. Oyibiso kito yebisa bango ba pesa bako kima église kima kima. Akiba. Natika la tana 50 bako kima. Oui. Naza impressionniste. Ah.
na te ya liloba ya tout droit yango wana siko longola verse wana na bible hey. Soko a pasteur na ki na église mususu pasteur na ibisinga ko yebisa ba te ba pesa te na lobi na kote ya te soki ko pesa za te na kote ya te soki na kote église na yo il faut ba te ba pesa ah, soko lingi ba pesa te na kote ya te na kote ya te po message o e pesa melingai yango wana mogisha baraka miracle man eh hey. Yango wana yango mbe nana msusu te msala nangeza kolongo la batu na Egypt na mema yango na bisika miliki na ni na kana msala miliki na mafuta ndo msanga ba pesa ba ba pesa te oko te église ni mutu moko ta pesa gadimu sema o mema batu wapi na ubola wana aha mundimi ya ndenge nini wana zo pesa dimu ta mundimi ya ndenge nini ya ndenge nini Mon soko ipsi bango bako yali susute kenda mama yo lingi ko pesa te longwa wa longwa longwa okufa mbola na bana bakufa babola me awa biso to lobaka oyo nyoso lonaka okobuka na sema mokili okosala nini okobuka soki oloni dollar okobuka dollar e yo kade soko lingi te kenda na katoliki bisika ba pesa kate oui me awa bako mi ko pesa Pesa pa comprendre le message que ta auto za nakati il faut que soko yebisi ba tu ba pesa te ozo kanga bango nakati ko pole sema na yebisa, baba yoka na yebisa yo sema na yebisa lo komoko amen vie za ko pesa amen na la kisoko vie za ko pesa ko tsa pepe nakati ko tsa mutu nyoso pema nakati benda mo pepe benda hey. Siko kanga Kobimisate bena kaka usuki wana. Soki okangi in minute na pesa $100. Oui. Kanga. Obende okangi Kanga okay, benda. Mm. Kotoyo bino mboye. Kotoyo. Okay, salabo. Tobona msa. Benda. Kanga. Kobimisate. Kazo konte. Hein? Deux. Deux. Ah. Omoni nango bimisi. Ba komi na suka. Omoni nango bimisi. Eh. Wanete yo ke vi eza ko bimisa. Kokotisa kobimisa kokotisa soki oboyi kobimisa eh. Okomi ebembe non soko oboyi fleuve maya fleuve te ayo maya fleuve oyo kendo tele mawana eza na message nayo tous les jours ezokela ezokita mendenge ezokita ndenge ezokoma kitoko ndenge ezokita ndenge ezokoma na mayi na mambisi ndenge ezokita ezokaukate me mokole lobi osea Omeli mai nanga ebele na opesa lisusute. Ah. 10 minutes Kinshasa nyose gindi na se ama. Ah oui. Fukutu 10 minutes ezebele. Biso nyoso toza na seani. Eh na mai. Pona nini fleuve boy ko pesa ocean. Ah. Pe mai soke telemi, mai ebebak. Vi ya mai eza kutambola. Oui. Soki mai ezo tambola te. Eko telema solo mabebi mi. Nini mama nyoke bandiko kona kona mambisi ya mai nyose kufu po mai ezo tambola vi ya mai ezo kotambola kendo mona mai ya ocean mela yango eko bo mayo pona nini eza mai etambola ka mai etambola kande mai ya vi yes mu kristo oya pesa kande mu kristo za na vi ya bien boy Oh, Nabimili Banda, bien on a kati mousana malili. Nalobi mu Christ apesaga. Nde mu Christ azana via. Mu Christ apesaga bandoki bakoko kayete. Mu Christ apesaga amataga tous les jours. Mu Christ apesaga bana neba kokufa lobola te. Lobana za millionnaire. Bete la Yesu maboko na bilelo. Na yebi pasteur moka zalaki moninga nanga Milako Center abota mwana kizenge mutu eza lokola efalolo mona mwana wana mutu na eza boy liso moko eza kotoyo liso mususu eza likolo pasteur aboti mwana abongo era boti mwana wana bakatana na koseke église babandi kotonga pasteur pasteur toyisa kavina makis omone ekoka boti webi bandi minenge bazalaka bango soki ba monika ozu trouble Trouble na yo nde sengu na bango. Ena batu musu bazozela kabayoka. Balo bitozozela ye. Yeah! To yebisa ke binoni. Momoni. Siko pasta lobi mama na ngai nakosala nini? Era zotele makote ya batu bazoya mbali susu te. Bazolo ba pasta sambela pona mwana na yo kasi. Eh. Soko zana power. Pasta lobi okay mozela. Mukoyeba kinazana nzambi.
Pasteur wana azalaki ko sala musala moko ondere ya ya église azana musala na yafuta gaye fin du mois yoka alobi panda lelu salaire nanga nyoso na ko simba ni sans frate nyoso na ko pesa nzambi ti nzambi akopesa ngabiano ya mwana huyo mwana nanga salaire bimi e moi pasteur ye moko la kozwa salaire fukami nzambi Aleli. Butuana sokeza dimanche akolala libosa cher azo sambela pona vie ya mwana na ye. Nzambe mwana oyo soki obosa na mutu na tinda ba ange kota na factory kota na kati bimisa mutu ya sika opesa mwana nanga azwi mbongo ya salaire atikili kola cher okay. Papa abandi emwe ya liboso mwana komi kobi Moi ya mibale, moi nazo koma normal. Moi ya misato, moi nazo change. Moi ya mine, mwana. Asili sa 12 mois. Mama, moi nazala ki lokole keko. Mwana akomi kitoko moko. Liso zala ki kuna ezoka nezo matamale. Ezoka matamale. Epatite. E komi normal. Sa opération ya docteur. Sa mutu ko simba ye. Yes. Bonzambala kisayo za mwana alola Azwe longi ya mamate Azwe ni elongi ya papate Mwana wana bimiki toko lokola metis Ba Ndenge na solo baboy Mwana wana Mayela zana angu eleki ya bomoto Eleki ya nini? Ya bomoto Me papa na ye atake spri wana Na semansi ya fwa Amen Yoka, soko zana fwa ko sala likambo ko sala ngote. Ozama fwa ko sala. Atake na semansi ya fwa. Atake na semansi ya fwa. Ezana biloko na vina yo e atake yo. Atake ango na semansi na yo ya fwa. Atake ango na semansi na yo ya fwa. Olobina yena sali semansi na. Yes. Ebizana ma semansi musito sala. Mo pesa okoti na poche. Vous avez 100 dollars, vous avez 1000 francs. Vous avez un petit problème. Au salut. Mais ce que vous avez mis au sentir que vous lingin zam, au lingin zam, vous avez un peu vous êtes capable de pesa ni vous avez. Amen. Ponzambe, à comment zam. Yes. Dans le ponzambe, à comment zam. Ibrahim, Abraham, Azu Mwana Moko, Isaac. Zamba meka mutema na alobi oyo zana ango pesanga. Ibrahim ayibisi mwasite azwi mwana naye. Basana nzela bazotambula. Mwana tuni Ibrahim. Alobi Ibrahim, papa, nazomona nkuni. Kone ezali. Mentaba, meme. Meme yako, zate. Eza wapi. Papa talie, alobi yondoza meme. Mwana pe andimi alobi pama. Soki nzambe nda alobi, nandimi nazala meme. Mwana pesi maboko, papa kangi. Akange makolo, atiri kula betumbelo. Alobi mwana nangali mbisanga. Mwana pandimi asali nini andimi atombola mbeli atumba mwana nzamba simbi loboko alobi ko bomate Ibrahim nalingaki na meka mutema nayo yes soki yo lingi biloko mokili swa to linginga ezana masemasi mususu okosala nzamba zotala mutema nayo puisque bible lobi bisika mutema ya mutu bisika bozu ya mutu eza ne bisika mutema nayo eza soko simbi bozu ya mutu osimbi mutema ya mutu mwana ya nzambe Soki nzamba simbi bozwi nayo yeba ka simbe mutema nayo. Amen. Ameneza. Amen. Ameneza. Amen. Ameneza. Amen. E loko nyoso na vina yo. Yes. Olukage pa ya nzambe e fe landa na semence. Amen. Priere nyoso ko kiko sala liboso nzambe landisa ngo semence. Semence. Tous les jours. Tous les jours, nyoso zo sala na semoki, landisa ngo semence. Soko yoki ke balingi balongolo libala, manda moko akote liyo ke do sala priere. Na sima priere, loka semence oye kokani na munene ya mutema na yoti yango na kati envelope, kenda na glisse. Loba oye semence na simbi, mutu moko akote li mbanda koti libala nanga, alinga panza yango. Bible lobi ana abandaki kopesa double ana zulu kamwana. Balami balé. Ce qui va me souba simi 100 dollars, y'a l'obina qu'on simba 100 dollars, te fona simba 200 dollars. Y'a que y'a double. Moko le moussou sa zana temple bandi kolé l'obi ma, mzambi. Tala, na pe si double. Me mandananga zo sekanga. Y'a boti bana. Zamba l'obi zela.
yo ya ye umeli poeza ya munene ya ye umeli poeza ya nini ya munene bana ya mbana na yeba kotika na koyeba na te yes. Me ya yo koyeba na taza moko ataza moko akoyeba na yo bota mana fami bango nyoso bana ba koyeba na te me bana na yeba kosala sikse amen. Yo kabana na yo na fami ba kosala sikse Nalobi bakosala sikse bakosala kombo alibanda na ye nalobi bakosala kombo nalobi bakosala kombo nalobi bakosala kombo poya yo e ute pankolo e fe sala sikse sambe munene sambe munene sambe nangala kosu Zambe ya saison.
Zaba, Masusa Zakalite. Oyebike, soko kangi miracle, kangi miracle. Okangi miracle, kangi miracle. Ok, na lingina yo kwa drum na sente na yo kabali. Zambe munene, Zambe munene. Est-ce que oyebi mutozo yembela? Oyebi mutozo yembela? Toke, Zambe munene, toke. Zambe munene. Est-ce que Zambe munene? Scosso, I'm in a salary. Okay, Zambe. Maman, je suis là, je suis là,
Sko, za preko yoka. Nazo yoka. Ozoka lingana nanga trebye. Nazo yoka nyos. Trebye. Trebye. Ko kima mikro te. Zala les. Diza passe ozala ki na mbali mokabwana. Amen. Amen elingi kolobani. Ya solo. Oso kombola na se ambeto. Kombola na se ambeto. Nino mona ki na se ambeto ozo kombola. Ezo ote. Alors, on a dit que nous avons 14 ans. Nous avons dit que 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 nous avons Mokolo kolinga oyeto sambeli kilt na yesili kilt na yesili papa pardon papa ai kilt esili zambe munene yoka eske ogoiko me mangombe emela mai na force atika Tele manape se vina yo. Ya ye taliyote. Senga ya yo. Mutu na muta botama. Yoko, soka kufi. Yoko tika na vite. Tika na vi. Siko, ya ye taliyo. Ya boy. Siko, yoko ndi milende. Senga. Nga ye. Je suis un peu plus de temps. That is what I say. It is possible to be in church. Is that possible because I cut an église? But you don't believe. C'est ça? Oui. Amen. Amen. No, I can't force you. I can see it. I profess it. But I can't force you. I can't force you. Do you understand? Amen. Ezana muso tele mi ondimi, ondimi ondimi me na kato ndimiti. Amen. Amen. Oui. Na lingaki na zongi sele vi azonga ndenga zale kipandaka. Kana tikotak. Me atie tembe avanda nai. Bato nyoso bazobela ama muso bika. Bondimi? Bondimi? O soko ndimi tele makasoka ngamisu. Telemokangamisu. Ok, zwa kuki otele matetika inase. Yela nga mai. Fungola. Tinda kote ofaya truafa. Fire, fire, fire. Tinda fire truafa. Fire, fire, fire. Tinda lisusu. Fire, fire, fire. Tinda lisusu. Fire, fire, fire. Bino mo tombola maboko baza. Tombola. Tu amikono juu kimia. Moto nyoso tombola maboko likolo batela kimia. Nazo kama kelele kote. Tombola maboko batela kimia kolobelo kote. Kuna esika tomazani. Oh problem na izani. Tia mikro. Nana yenaye. Problème na izani. Ye azobela liboma. Liboma? Ah. E bandaki mokoloni. Bo depuis si go asali 3 ans ngo. Mbula mesato. Depuis 2010. Nde ya beli bana ponwa rakuna.
Abel depuis Pointe Noire. Hein? Abel depuis Pointe Noire, Kuna Sikoyo, Asali 3 ans. Simba ba protocole. Olobi, ba simbi le micro. Olobi, depuis 2010 na Abel. Hein? Yo tika yo so Oloba, tika yo bango ba ko Simba. Olobi ni. Abel depuis 2010 papa, depuis Pointe Noire Kuna. Lelo na sali 4 ans na ye. Na zobuna. Banganga na kota ba église na kota déjà ba hôpital ça ne va pas ndé na zui sango ke awa lise ko ezali yango na yenaye oyo ki sango ke le biko ezala motiena se mo simbele na se ada motiena se mo simbele na se yaka kote papa la nanga Olobi Leki nanga wana Abeli lelo 4 ans. Bana 2010 si lelo. Na pono raguna na sali si mingi na perdre kote bele. Ba hôpital parce que ba ibisaki ngane bandeliki o ezamba malaria bani. Na traité ti ezo bongate na kwati ba église banganga ezo simbate. Il fallait toya RDC moi pe zate transport nyoso ba boy bisu. To fani kaka kuna c'est que ti niveau au le foulema est commis déjà to e koya mbala moko to kompe na kisasa awa na kota pe ba église mususo ça na fa pas ngana fani pe na komi na kisasa awa na veni ngungu pemene na zikida nde na yozo asango ke lise kwa eza a libi ki pe eza awa yango penga na elile kinanga pona adeli zambe munene zambe munene Zambe mone, Zambe mata, Osu sasalite. Timote yak. Maye oye tikali, maye za bomoy, maye za vie. Okei, osopi maye likola mutwa na zoli boma, osopi na sima, okangi mulangi ozongi singa. Hein? Kenda. Sko yo loba na offrand wana loba offrand na simbi loba of, loba wana loba, loba offrand na simbi offrand wana simbi basomba vina yande konanga basomi vi yande konanga bapesie vi aliboma bapesie vi aliboma ya malam bazui ya malam bazui nzambi nzambi ngape na tele ngape na tele kosomba vi kosoma vi yande konanga ya leki nanga ya leki eh? Ya leki nanga loba na zombi vi vi ya leki nanga ezongale ezongale lo azana etoile ezongale ezongale na telemi bosanza na telemi bosanza na tamboli partout na tamboli partout lelo na lingi ezala mukolo ya suka lelo na lingi ezala mukolo ya suka ndekonanga akoma normal akoma normal sko loba fire trof likabazo loba fire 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 loba les sous trois fois fire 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 loba na fois fire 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 loba na fire trois fire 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 loba na kondim fire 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 loba les sous na kondim fire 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 sko kenda bisuka kitunga waneza o depo ofukami otiango osambeli hein ok Zambe munene, Zambe munene. Fukama. Zambe munene, Zambe na gaye, usu sazaite. Zambe munene. Finish. Essili. Ok. Kendo fongola. Ah. Ok. Totala. Fongola e singa. Oya na yao. Busu se zaka ceremonie. Pak pak pak. Bo fongola e singa. Oya na yao. Ha ha.
Soki omoni nanga na seka eloko na moni na moni eza esaleme libana pesa ngamen kole kawana e raba pesa ngamen kole kawana di okay komo na ye olobi eza nani olobi eza nani ndeko na ye komboni nani kena kuno tia mikro kombo na elendi dimanche lendi hein dimanche lelo lendi lo papa lendi kombo na lendi lendi tia mikro pa lendi lendi présent Yesu ya Nazareth picture lendi micro motikai bina muzobena na mutakomi normal déjà lendi micro lendi présent yaka na goya kuna te ala pa bino na ya kuna te botika ngana bi OK oweza priorité cérémonie kaka biki lendi présent Lendi présent Yaka Nagoya te Ah, c'est qu'un prophète. OK, il me savait faire ça maintenant consécrate. Consécrate. Tinda fire trois fois. Fire. Tinda Jesus. Fire. I command. Na commande. Every madness. Go. Ekende. Lendi. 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 Présent. Yaka. Mala oya kunati. Chegna ngaze la kunanga libana siko benga ngawa Okay Pusana Pusana na lendiao In the name of Jesus Au nom de Jésus I command Nazo commande This only time Oyo tango yo kaka His mind Motoyo is coming normal Azo koma normal Kao Kande Spirit of the waters. Esprit Amai. Spirit of the water. Esprit Amai. Spirit of the water. Walimo Amai. Come out. Bima. Spirit of the water. Esprit Amai. Spirit of the water. Esprit Amai. Spirit of the waters. Esprit Amai. Release her. Libereye. Okay, tia micro. Tia micro. Lendi. Lendi présent Telema na Telemati Telemati na bimananga I command na commande every spirit of the waters molimonyo so ya mai to return to sender ezonga retro l'expéditeur Go!
Kau. Kebe. Kau. Kebe. Kau. Kebe. Kau. Kebe. Kau. We are. Jesus name. Au nom de Jésus. Three hundred and sixty-five spirits. Lendi. Jamikro Lendi. Bonjour. Bonjour. Nazao Gipiba Bing Ali Banda. Mana Binutana Masulute, Butchikana Kindi. Okay. Whoever is calling you outside. Oh, you know, so being only banda. Akenda Moko. Yemoka Kende. Akenda Moko. Cow fire! Kende! Tina Koto fire trois fois. Fire, fire, fire. Yaka. Simba Loboko Nama. Simba. Simba. Nazoko kati liboko nangaya simba mina muto pardon nazoko kamwa oteli misali boko te kwa na simba yo pianga tana kindi. The mighty name of Jesus. Au nom puissant de Jésus. I command. Na commande. Whatever was sent to you. Nyose tina mage pana yo. To lose. As I hold your hand. Denga na simba boko na yo. I raise you. Nazo tele misayo. I raise you. Na tele misayo. To life. Na bomoi. I raise you. La télémission. To life. La bomoi. You are not mad. Ozali ni boma le soute. You are normal. Ozali suri oza normal. You are not mad. Ozali ni boma te. You are not mad. Ozali ni boma te. You are normal. Oza normal. I give you life. La pesho bomoi. I by faith. La kondima. Stand in the name of Jesus. Telema na kumbona is. This is the time. Oizangomba. This is a time. Oizangomba. This is a time. Oizangomba. That devil. Demowana. That has possessed you. Oya posedakio. Cow! Bebe! Nana ine, yo? Hein? Yaka. Tala esko. Nzut mon. Benga. Lundi. Lundi. Izanga ya bienvenue. Telemana. Soki ya solo biki. Lundi. Lundi, telema na kombo na Yesu. Na telemi vis-à-vis na basali nzambe. Petit, na perdre mingi na yo. Eh? Na eko sundolo na église ngape na kene na ndenge na ngai. Lundi. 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 Telema na kombo na Yesu. Les ambala suka kaka ona obengo ona kat ah petit lundi lundi telema na kombo nos na kombo na Yesu telema yeka vis-à-vis awa na telemi na musakoli ensemble. Téléma. Téléma. Lendi. Téléma na kombo na Yesu. Eh, ya kimala. Ah. Lendi. Téléma na kombo na Yesu.
Obiki, telema. Toyaki boyete obiki. Lendi telema na kombo na yeso obiki. Oh! Oh! Lendi obiki, lendi, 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 lendi. Lendi. Dete la yeso na mofo na bilolo. Maboko na milolo, maboko na milolo, maboko na milolo. Yesu abiki sibo taliboma. Yesu za malamu. Hey! Toyoka e. Toyoka lendi. Awo zawabi. Ah, nazabi. Oyebi sikoza. Nazabi. Nazana pointe noire. Tala bat, baluko tala. Tala na nkoto wana. Bate belle bonding nini. Bate belle bonding nini. Ah, bate ko comprendre. Alors bate belle bonding nini. Yo soki otali, okanise za. Na monika na fani na linganga bato na bi direction te na moninda ko ngoyo me na bi kote na na utilité na e komona kaka na sutu. Ah ouais, au canis ces années. Peut-être l'église, hein? Oh! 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 Zambé Mounene, Zambé Mounene, Zambé Mounene. Zambé Nanga, Osusasa. Oh,